héritage batiki la biso pendant plus de 18 ans boza sou na ide bozonga sou na mboka oyo kabila na tangi kombo na omba la misatu na bengi omba la misatu ko sala erreur wana teto lingi sou binote na pouvoir oyo bota héritage oto chika muke na kingabwa ka muke toza sou na bezo na binote yango toza senga ke na mokonzi ya mboka il faut balias wana kufa alias wana za kindoki alias diabolique. Alliance diabolique. Ce sont 5 appels ici sur terre. Il faut passer à désarmement dans Kingakati. Parce que Mindouki est Zakuna. Parce que Zakuna est belé. Yaza nani tilelo. Azana militaire est belé Mindouki. Même la loi est lobby Nengonate. Kabila. La ben yomba la misatu. Tika makambouana. Fanda pas au Fandi. Famille Nabino quand ça Congo est comme Yabino. Congo est Zabino te. Il faut pas la richesse nous sommes besoin d'amboka oyo botique la biso passe bota la passe o ezaka exemple moke na zola ki sayo kabila ota la passe ote héritage otique la biso yango to liso ko kabino ti na pouvoir botique Félix ça la musa na malembe peuple yo sa sima fela na sengi na respect nyoso boma ba alliance wana to liso ba kabila te to liso yango sote na mboka oyo merci bota la héritage botique la biso pendant 18 ans bota la bino moko Tolo banini penza boye. Boza sou na courage ke bozonga sou na pouvoir. Ah, ata bino moko pena tolo banana. Hein? Ah, na ozo ka chantier moke. Na kinga bobotala. Héritage batikela biso pendant plus de 18 ans. Boza sou na ide bozonga sou na mboka oyo. Kabila. Natangi kombo na omba la misatu na bengi omba la misatu. Ko sala erreur wana teto lingi sou binote na pouvoir oyo. Bota héritage oto chika muke na kingabwa ka muke. Toza sou na bezo na binote yango toza senga ke na mokonzi ya mboka il faut balias wana kufa alias wana za ya kindoki alias diabolique. Toza senga pele isu sou ke il faut to passer na désarmement na Kingakati. Parce que Mindouki est Zakuna, parce que Zakuna est belé. Yaza nani tilelo, Azana ba militaire est belé Mindouki. Même la loi est lobby Nengonate. Kabila. Na ben yomba la misatu. Tika makambouana. Fanda pas au Fandi. Famille Nabino quand ça Congo est comme Yabino. Congo est Zabino te. Il faut pas la richesse, nous sommes besoin d'amboka oyo. Botique la biso passe, bota la passe. O ezaka exemple, moukena zola ki sayo, Kabila, ota la passe au tien. Héritage au tiki la biso yango. Tolisu ko kabino ti na pouvoir botika Félix sala musa na malembe peuple yo sala sima fela na sengi na respect nyoso boma ba alliance wana tolisu baka makabila te tolinyango sote na mboka oyo merci bota la héritage botika la biso pendant 18 ans bota la bino moko tolo banini penza boye boza sou na courage ke bozonga sou na pouvoir ah ata bino moko pena tolo banana hein. Ah, na ozo ka chantier moke na kinga bobotala. Héritage batikela biso pendant plus de 18 ans. Boza sou na ide bozonga sou na mboka oyo. Kabila. Na tangi kombo na omba la misatu na bengi omba la misatu. Ko sala erreur wana teto lingi sou binote na pouvoir oyo. Bota héritage oto chika moke na kingabwa ka moke. Toza sou na bezo na binote yango toza senga ke na mokonzi ya mboka. Il faut balias wana kufa alias wana za kindoki alias diabolique. Ce sont 5 appels ici sur terre. Il faut passer na désarmement na Kingakati. Parce que Mindouki est Zakuna. Parce que Zakuna est belé. Yaza nani tilelo. Azana ba militaire est belé Mindouki. Même la loi est lobby Nengonate. Kabila. Na ben yomba la misatu. Tika makambouana. Fanda pas au Fandi. Famille Nabino quand ça Congo est comme Yabino. Congo est Yabino te. Il faut pas la richesse, nous sommes besoin d'amboka oyo. Botique la biso passe, bota la passe. O ezaka exemple, moke na zola ki sayo, Kabila, ota la passe au tien. Héritage au tiki la biso yango. Tolisu ko Kabino ti na pouvoir, botika Félix, sala musa na malembe. Peuple yo sala sima fela na sengi na respect nyoso. Boma ba alliance wana.
tolingi souba kama kabila te tolingi ango souté na mboka oyo. Merci. Bota la héritage boutique la biso pendant 18 ans. Bota la bino moko. Tolo banini penga boye. Boza sou na courage que bozo na sou na pouvoir. Ah, atabino moko pena tolo banana. Hein? Hein?